Bana papa, bana yaya, bana leki na bia bisiko boyebenga kuna. Antuka ya buya change le côté na ye awa bisiko bobanda omona nga parci parla, nazala su kuna te, nakoma na DKS Net. Babi na DKS Net, bomona bagagi, bomona bemission, bomona belubi, bomona batraite, bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS Net. Ayaya, nosamba te, bomoi nde nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésite te. Cloche ya notification yango wana na rouge, lolanda obandi nano na rouge point, alolandi cloche wana mpo oyo nyonso kokɔta ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien, oza na mposa oseka, oza na mposa ya divertissement aw, tu ne seras jamais déçu. Et c'est normal, et c'est normal. Ata yo moko ozobenga papa lisusu, kobenga papa te, bengaka Kalema. Tu m'appelles papa, mais tu me respectes pas. Nasali nini? Nazomosa mabondo. Ah ok, donc yo moko oyebi mambo osali te. Oyebi ngai nde naza boye, vi na ngai na concentre mpa Nzambe. Oh. Nakende na prière. Ah. Soki nzala monezi eza wana, malewa mpe mama. C'est bon, c'est bon. Ata malewa okotinda ata bana na zipolo mbata moko osesa baje. Nasali. Depuis kango yo monanga dala na babala fana olia malewa. Ataka mpo na jour oyo nanga naokende na prière, nalambi te. Écoute, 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 écoute. Église liboso, papa. Omoni, soki opema boye eza même ata Bible eloba, il y a un temps pour tout. Vous comprenez? Église ya na temps nango, nga na temps nanga. Sikoyo nabalela oni? Non, dis-moi, nga na balela mpo nga moko na banda komiclassele basani, na banda komilambela, c'est ça? Chéri. Tu es quel genre de femme, toi? Papa bebe, oyebi ke nalingaka. Tu oconvaincre nga na eloko te. Mais Nzambe nanu, église. Nalobeli mo boye. Chaque chose a son temps. Ngai temps oyo eza na temps ya église, makambo mosusu etikali nsima. Bebe, tindaka osoba. Sikoyo temps na nga eza temps nini? C'est ça le problème, parce que non, papolo mbata, je te parle, tu la fermes d'abord. Temps na nga ya temps nini? Parce que temps nyonso ekoma église. Le matin tu es à l'église, midi tu es à l'église, la nuit tu es à l'église. Au juste, c'est quoi au juste? Tala heure ezoleka, bebe. Mosombe malewa, chéri, tianaki église te. Okepai te. Ok, soki yo oza mwasi atembe kati ya nini, okende te. Otiaka nakende, nazosambela mpo na yo. Bavie misusu oyo bandako ya boye pende tochange. Ata ebonga ake prière, tina malewa wana osomba. Eveline, Eveline, tamo Nzambe nanga, tamoni. Mais omoni mambo yango, omoni bino bato boyesanga chaque fois naswana na mwasi, nabeta mwasi nanga na ndako. Bomona Eveline, Eveline, c'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Okomisanga nana mowumbu yo basanga nga nasambela Nzambe change biso vie te. Ata yo mongo naoke prière, pesa nosai. Kalema beto makasi. Vi oyo nga naluka, apesanga te, nalukanga te na nzela ya Nzambe. Ta ndako nga mpe na poso ovaya bandako ya likolo. Nga naokendanga prière, nga naoke église. Attends, tu as dit quoi? Nabi naoke église. Non, bandela mamu nyonso. Wande komo maltraité nga, Kalema, trop c'est trop. Lelo yo boyi ndako parce qu'on a besoin ndako ya likolo, c'est ça? Nzambe moto apesaka nyonso. Ngai nazokende place ya mabe te, chéri. Limbisaka mpona. Kobenganga chéri mataki. Parce que déjà omitie na place ya Nzambe. Ntango tu vas faire nini? Kalema, ebandika zana na biso noke mpoli. Kalema, ozipola mbata. Kalema, ezana nazonda makambo bino enaki kosala te. Mopanzi ozipolanga mbata mpo noninganaki église. Kalema, opesanga nini? Osombelanga nini? Ntango nakendaka baprière moko kutu, bato ya malamu ya église bapesa yanga mo elamba nalati. Ovandaka anga aselako nyonso. Kalema, na obe eza mbasuka. Nga moto ozipoli nga mbata, nga na oyebi so eza mbasuka. Ozala boni oyo amele milai oyo toni koya elongi na nga. Mama na nga botanga mpo na yo, naza esclave na yo te. Likolo na yo, likolo nango ozipola nga mbata. Kalema, na obe eza mbasuka. Mokolo osala ngo, omoni bikoki oyo obanda olala yango a yo moko. Coupé. D'abord, Oui, allô. Non, même pas. Bosilanga, so bosilani na bango, bosali na nsima. Non, eza baproduit ya Jessica Bianga, eutaki Italie, bolekisa yango na agence. Comme ça, bopesa bango mpo tosilana ene déjà mambo ya pourcentage. Bon, balait de beauté na baparfum. D'accord. Non, oyo mama Ani de Montparnasse, wana botyango mopanzi, mama Ani Mbenza de Montparnasse, botyango mopanzi. Abaki atinda mutu, d'accord. Dira Makaya atindi mutu te? Ah! Eh, vieux Dira Makaya. Na omona nga nakomi Dira Makaya na ba carton. D'accord, c'est bon. Problème te. Ok, na rappeler. Masa likambo nini otelemisi nga boye? J'ai tant de trucs à faire, nayebi te sikoyo yo ntango otelemisi nga boye, c'est quoi le problème? Bon. Naresonaka eloko moko easy le shérif américain motema ya vrai chéri Rebecca Mabaya ayebisanga bispartakis omoni ndenge oza boye na vie kozalaka soasone maflata te. Pourquoi? Parce que oyo ekomeli moninga lelo lobi mpe ekoki kokomela yo. Omoni pasteur amobo oyo abino cukumezo abeta batempo lokola motu so asala nini oyo bari ri ebima yo wana. Nga moko naza tema okire. Navanda mokolo mosusu na retraite, bato nyonso balali, namona kaka boye sœur Eveline oyo ya mwasi na yo alala na suka, pasteur aye niau niau wana na eglise na aloba bien, namona pasteur atengami boye azwi liputa afiniki na sœur Eveline na kati. Cela veut dire quoi? Cela veut dire olingi oloba nini ke sœur Evelyne na pasteur bazipiki liputa? Te, bazipiki kaka liputa te, basala baja papa na mama moko mosusu na biro. Tala, ngai naloba na bapreuve oki awa na biro, omoni balokotise mbongo oazwe mwasoko awa bwaka nini pamba. Non, attends. Ça, c'est Evelyne. Obona obeta biso wana pasteur agumba sœur Evelyne na biro, ndira azopangusise biro ye. Baje na ye ezalaka nini? Aparene libala na bino frère Joshua, hein, Mukwabili oyo aka na Londres, oyo ayembelaka mpe Nzambe. Frère wana pasteur aparena ye ti omoni ti azwa déception, aloba lisusu na makoloni akoya esu na église na bino te, SM Église du Christ à la maison, yoko kombo église. Attends. Mais ça c'est la troisième femme oyo pasteur so nalingi nabala mwasi, pasteur azoyebisanga kaka gauche droite. So nalingi Evelyne kutu nazwa force obala ye parce que na beso nalandi pasteur na obala te. Donc c'est que bajeune yango wana. Ye bajeune na ye. Donc toi, tu veux me dire que pasteur bana mwasi? Eh, nga asa. Mais depuis kala nozaka, comment tu peux me laisser? C'est quoi ça comme histoire? Ve yoka, nga na idée opesa yo. Beta pasteur Mosinzo, mpo même mwasi oyo ye aza na ye na ndako wana, oyo bomona mama Elise, aza mwasi na ye te, aza mwasi ya Tiga, Tiga Bos. Obi Tiga oyo banda bana komi na kina kenda Afrique du Sud. Bando ya na Aribote. Na masa ya Aribote na ba Miche. Aza mobali ya Tiga. Eloko nini asala? Azwa Tiga parraine, Tiga azwa tindi Tiga na Fruit du Fruit. Ntango Tiga ake na Fruit du Fruit kaka boye, mbala moko tu azwi mwasi Elize wana, abali ya te na ndako na. Tout ça boye. Namoni obimi basala. Na WhatsApp na WhatsApp no te pla. Zwa numéro na nga WhatsApp. Yo WhatsApp no na telefone nga na ozala yango nde. Numéro na nga WhatsApp. Tindelanga bafoto oyo, s'il te plaît. Naza na besoin na yo. Ok. Oh. Bon, merci mingi. Je suis surpris que quand j'ai à voir les mavos, donc la surprise. Mais avant de commencer, nous fermons les yeux, les dents et les makoto de la mavo. To prier, j'ai fait des adorations. Oh, landolose. Oh. Landolos. Jérusalem. Ah, Jérusalem. Ah, Jérusalem. Ah, Jérusalem. You wanna wivikado. Eze no wana kyo. Ekuweme. Ekuweme. Ah, ekuweme. Ekuweme. Eh. You wanna wivikado. Nzambe napesi yo merci pamba te tu es lema bon mais lema toi tu es alama oh mais nono alama ba yango Nzambe papa nakumisi yo pamba te papa oloba eloko moko boye Nzambe ozwi bandoyi papa yo likolo biso awa na se papa babengaka yo mingi papa le roi de la forêt Nzambe wera bibe C'est moi Igwe de la forêt. Abeti to. Nzambe papa. Yo kuno benga mille souverain premier papa. Na comprendre te Nzambe ji babimi. C'est moi le souverain premier. Binadam. Nzambe nayebi te papa. Yo kuno benga mi Dieu tout puissant. Nzambe ozwi dendoi na bana mako awa. Tout puissant Mazembe na tout puissant OK Jazz. Yango Nzambe na règne oyo papa nasengi yo Nzambe kita nyonso ekoleka na awa papa assiste biso na nkombo na Yesu Kristo tolobi amen. Amen. Wana prière ya nouveauté. Hein? Ah. Bon. Avant de commencer, je lis la Bible. Totangi na Hébreu 13 8. Petelo akei na peshe. Bapeshe te. Balali pongi. Yesu ayeti kuna. Petelo alamuki. Abulaki nini? Yesu client. Agangi. Bolamuka, bolamuka. Client sali commande, client sali commande. Poste 1, un peu de poisson. Poste 2, insuffisant de poisson. Allez, Yesu aye, bapeshe. Ozomona ndoki? Dans la vie, il faut savoir du péché. Soki okei na 1 roi 2 à 4, Yesu akei na ndako ya tata, ekomi wenze. Yesu apanzi ba pigeon ya bato, bantaba, bameme, apanzi. Allez, ba voyou baye, bafingi Yesu. Yo nyama ndoki, voyou, kadia mpemba, yoka Yesu. Yesu asongisi ye kaka na nzembo ya pamba ayembi kimia na ngai kimia ya famille mama Marie abotanga alakisa ngai kofinga te ozomona toki na kati ya Bible eza mais natiki nini parole eske ya mutu oyo asangisi biso na réunion parce que je suis surpris. Merci papa. Frère Kalem. Na makambo naoloba. Mais avant de commencer, je poserai une question. C'est un peu typique, mais je pense que ça va nous aider dans ma modèle. Na ndeko na nga Chite. Frère Chite, si peut-être tu as une femme à la maison qui te trompe, ça est-ce que olimbisa ye? Bon, question na wana eza mpasi mpona répondre yango si vite, mais pourquoi toza na réunion, papa zawa puis basi na biso bazawa. Vraiment soki mwasi atriche ngai atake mwana Nzambe, bon, Bible esenga biso, recommande biso olimbisi. Amen, frère. Amen. Olimbisa, mais totindi bango te basala yango. Vraiment soki osali yango, tu seras puni sévèrement, mais nakolimbisa atake mwana Nzambe, mais bosala te. Surtout Pierrette. Oui, bébé. Papa, j'espère, je sais pas, vous a convaincu la réponse là? Normalement. Papa Tchoukoumé, un jour quand vous prêchez, na Nicolas Cher otuni yango olobi, oyebisaki biso bongo, ezalaki motu wana te moyebisa biso olobi, une fois soki papa abimi na mwasi moko na mwana, esprit na bango ekabwani, donc baza lisusu esprit moko te. C'était ça. Ça normalement, ouais. Il y a une amie oyo abeteli nga lisolo, lisolo abeteli nga te mais ezosalamela ye, yo nalingi na partager na etonga soki aide ekozala. Papa na ye, mama ne akufa, papa na ye na mwasi mosusu na ndako, mais c'est une jeune fille, c'est une très jeune, c'est une jolie dame oyo ntango aye batali ba génération moko na mwana na mwasi ya papa, bayelingana na kati ya ndako, bakomo vivre ne na kati ya ndako. Et à la fin papa ekanga bango, ntango akangi bango. Mwasi ayebisi papa, alobi non, nalingaki yo mpo ozalaki na position, mais à la logique de choses naza amoureuse ya mwana. Papa ayebisi bango, alobi malheureusement eza mabe te, mais chose grave eza ke nga azala malade na sida en fait oyo apesaki mwasi. Donc c'est que directement mwana asali nini? Mwasi wana aza ndoki, abomisa famille. Mwana aza nango. Maintenant je ne sais pas s'il y a à dire na bino, bokoyeba ndeti nini. Non, mwasi wana aza ndoki, mwasi wana aza ndoki, aza motu bafo kozwa ye kodiembikisa ye. Okompa tokolimbisa mosusu, mais ye aye koboma famille. Donc azwi side pa papa, amemi yango pa mwana, abomi famille. Osala bongo te, c'est pas bon, hein? C'est pas bon, abomi famille vraiment. Ok. Je pense que na bandi église oyo kala liboso ya bato ebele awa, papa azalaki un peu jeune. Mwana na mpe aza mabe makasi, mwana na mobali, papa ye na mwasi na ndako. Yo okobeta mwasi ya papa kaka, toliki mwasi mosusu, ozwi mwasi ya papa, ozwi na maladi, papa kufi, yo kufi, ndako etikali polele. D'accord. Je pense que je vais parler. Nayoki kanda likambo lisolo wana, nayoki kanda makasi vraiment. Nalingaki na senga bolimbisi, avant tout nangai nanu na proposer bino le moko, parce que vous voyez ma femme qui est là, ça fait au moins beaucoup de temps qu'on est ensemble. Donc nalingaki ye, elle avait presque tout le prérequis d'une femme amoureuse. Elle était séduisante, elle avait ce qu'on appelle le charme en fait. Ntango ofandi oloba j'ai une femme. Mais aujourd'hui non, tokoma ofanda na ndako deux personnes lokola toya mibali mibali. Donc elle sort ntango alingi, azongaka mpe heure alingi. Nga nakoma olamba na ndako, à part kolamba na ndako. Excusez papa, bo excusez mpona mosala mama pasteur, moto apesa so conseil wana, fo nazala mwa douceur. Abata bolingo ye mwana. Na mwasi na ngai, oui. Mobali na ngai. Vraiment. Merci. Merci, excusez mpona okati maloba. Balinga. Yayo mpe maboko ekiaka ezaka pembeni. Merci. Papa, je vais divorcer. Quoi? Frère Kalema, likambo nini? Je vais divorcer. Likambo nini? Frère Kalema. Non, Kalema, non. likambo nini? Je vais tout casser. Hein? Kalema, olingo olakisa nini? La deuxième des choses, Tosenga ngai divorce place ya biso mibale, ata na ndako na biso na ya kikuku. Tosenga divorce ata na chambre. Kalema, ngai eza lelo te oyo humilie nga awa liboso pa pasteur. Tikanga nano oyebi ta bino boso no bolingo na bino boye emaitanga mafuta. Kalema, ozosenga divorce awa na miso ya bato nyonso, en plus ofasi mpe réunion sanga pardon oprouve nga ke nini? Oza mpe na droit respecter. Wana droit respecter boye. Papa, napesi divorce. Evelyn. Oyo onge humilie nga, osenga divorce nde awa. Evelyn. Eloni ezango osenga divorce. Esili. Beto na miso ya pasteur na Okosi. pasteur. Ne pense pas que nde navandi kimia boyo. Obunda Kalema. Ah bon? Evelyn, esili. Tikako litanga kuna obetanga mpo na tikolo su oyo ya mibale okosa lokuta. Evelyn. Noza kuna eseka po baza. Evelyn. Tika ngai. Evelyn. Otengani ya bino bwada. Olobi esili. Nga mona na Na ndako. bolingo nyonso matata ezalaka, mikitisa, toye awa pozwa solution. Eza te ke papa alobi, yo so os'enflamme. Est ce que biso nde toza boye, tozala na baproblème te? Soki na bino explike oyo minute oyo. Otrata biso no bien. Naomona na awa. Bokamwa alingi te. Evelyn, esili. Nakoma esclave ne na ndako, nalambelaka ye, atikelanga ata tante na église. Ye akabaka nyo ya nyonso, azalaka na esengo, me ngaka yo ntango omonaka nayakaka yo omonaka te naza elonga mawa kuna daba ota kobetanga bambata. Toye awa Bon, pozwa bon, ça va. solution te. Esili. Esili. Evelyn. Je suis qui? Bomba mobali na yo, hein. Je suis qui? Daddy. Lobi daddy. Mais daddy wana ya daddy tozobenga. Je suis daddy. Pas daddy. Evelyn. Oyebi conséquence ya divorce. Hein, Kalema? Donc divorce ezali mabe. Mais papa, moi c'est boye, on continue. Soki tobalani, hein? Même si mabe ezali. Evelyne n'était pas comme ça, papa. Evelyne n'était pas comme Ce ça. qui est étonnant, Yo tokomisinga ce qui est bongo. étonnant, eza ke N'était pas comme ça, Evelyne yo obanga mbula ya mobali no te. Je suis en train de parler. Hein? Soki nini nzembo oyo nayeba. Nali mobali ya boye. Na Frère respecte Tite. makasi. Ye apesinga. Je suis en train de parler. Evelyn. Divorce, quelle humiliation, hein? Evelyn. Je suis en train de parler. Soki komi ozwa divorce eh, ozwa. Soki nini nzembo nani ayemba? Frère nani Matu Samuel. Hein? Papa epai, mama epai, conséquence ya divorce. Bana batelengani bakomi bashege conséquence. Bana bakomi ba phase conséquence ya divorce. Papa, daddy. Ok, depuis tu as gaffé trop. Pona? Gaffé trop, mais trop mana excusez. Nzembo ya frère Mathieu Samuel. Nani kasi? Eza nzembo ya Emeneya. Okontredire ngai te, frère Tito. Na contredire te. Babakenge papa, on va parler en cause. Mais yo, tu es en train de me dire en plein air. Oyemba en plein air, faut que kuzu na ye lakisi mokolo nzembo papa. Bon, esili. Okisanga soni. Frère Kalema na sœur Evelyn, makambo ya divorce etake papa na bino ezali mabe. Hein? Donc soki problème ezali na famille mikitisa. Senga nga pardon, senga excuse, senga nasengi limbisa ye. Na bolingo ya Nzambe. Papa nga mpe nalembe na nga ya libala ngo asali kaka bien nda osenga divorce. Evelyn esili. Bolimbisa na esili. Te bebe moko te eza na papa senga divorce continue divorce ozo divorce kaka lelo. Abengi yo bebe. Eh bebe te. Ntango obeta yanga mbata kuna obenga yanga bebe oye na oemilie nga na divorce okontinue obenga nga bebe awa eza te. Evelyn. Est-ce que tu sais qu'un jour, papa Chite a gifla maman mère na biso awa na, oui? na kilt après kilt après église. Namona te. Namonaka bao bazala na babisengo baamour ndenge kanga kanga mbanga. Tala ozongeli ntango bala. Dans la vie, il faut être capote. En fait, mais c'est le problème. J'allais profiter. Occasion oyo. Eveline, attention. Amoni? Tu me connais très bien. Okoma ofukama. Siko ofukamela nani? Fako ofukamela nga deya kuna mais heure makambo nyonso eza boye te. Ah, nde place ofukamela nga. Osambela te. Osambela te. Papa, tozali kuna ndenge bonzambe te frère Chite nafukami mais nanga nazala to te. Nafukami mpo na ye te. Oui. Mais nafukami mpo na osenga pardon. Oui. Ofukami mpo na nga to ofukami mpo na nani? Ofukami mpo na nani? Okozala na nga kuna osuka kuna. Evelyn. Eko sosenga nga bebe elimbisa nga. Evelyn. Siko pardon faut pusa ata pembeni awa atemi kuna mosika bona olimbisa ndeni. Evelyn. Yo jour okoma boye na bomo hein. Evelyn. Catch moko Papa pardon nga kufukamaka ye awa ti ye moto abali ba pardon. La Bible déclare. Amoni ki asala mabe yango alingi asenga nga pardon. Evelyn, la Bible déclare na Psaume 140 elobi nini? Papa, tondo kendo na loba bien. Loba bien. Mikisa kola taille basse, Nzambe akotombola yo on dirait filage. Ozomona? Mais yo chose ngo nini? Ko komikitisa yo. Donc tosfani banda kala toboti na ye te mais pour l'instant ma pasteur aza nzemi na nga. Hein? Nini? Ai Segez. Gala minado. Gala minado. Gala minado. Na respecta yo parce que à part non maman nyonso oza mwana na nga oyo nga la parina. Non, c'est pas vrai. Hein? Au tribunal. Kalema. Nga na nazemi na yo. Tu fais les sexualités avec les ma femme à la maman. Kalema. Papa, Kalema. Papa, elle m'a poussé. Kalema. Papa, hein? Tala mwana mosali, hein? Petit. Tala, eh. Ngana yo tina na posi. Zemi te, ngana na zemi na yo. Moni, bébé, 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 osala, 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 sœur Eveline. Kalema. Makeli osala, sœur Eveline. Osala, sœur Eveline, makeli poids. Soba. Hey, nga mwasi impoli. Benga la police. Nga mwasi na banga mobali te. Maman pasteur, madadi. Madadi. Papa, yo poko olimbisa. Ngai 3 ans de mariage kale motaka nga otikala Kalema na kolibisa yo te, ok jamais. Yaya eh, bébé. Eloko te. Chérie lelo ozozwa zemi. Nakofinga yo très mabe. Nakofinga yo nyama. Kabinda nyama. Kapanga. Bokasa. Willy. Sengi. Maman na ba respect na pesa nayebi eloko te ser Papa, na beto mbata. papa za na respect boni bosaka na biso ntina niveau boni boye Ngai mbata. Nasaka na bino po église na bino eza Papa te na moto mwana. Papa te na moto mwana. Nabeta yo, nabeta yo. Tika ngai. Papa te na moto. Yo zemi ya Kalema. Yo mpe loba zemi wana ngo mpona pasteur. Mais vas-y parle. Vas-y parle. Pasteur, natikala bima na mwasi no te. Na meki yo natala soki okoreagir ndenge Traite yo. Pasteur obeng bana asala bien te asala bien ndenge mpe naa na zemi. Molende Music. Chanson d'amour chantée par rappeur Francis. Soki ozwi nzembo yana nayemba Matu Samuel. Hein? Papa akomi epai, mama epai, conséquence ya divorce. Bana batelengani bakomi ba phase conséquence ya divorce. Ozila biloko wapi ko? Balali pongi. Yesu ayeti kuna. Petro alamuki. Abulaki nini? Yesu client. Agangi. Bolamuka, bolamuka, client asali commande, client asali commande. Baboyi bato publicité ah. Ay, voilà, vraiment, Bana papa, bana yaya, bana leki, na bia bisiko boyebenga kuna antuka ya buya changer le côté. Na ye awa, bisiko banda omona nga parti par là nazala su kuna te nakoma na DKS net. Babi na DKS net bomona ba gag, bomona ba émission, bomona ba lubi, bomona ba traite, bomona ba artiste na bino nyonso bolingaka na DKS net. Ayaya, eh, nosamba te, bomoni nde na kete. Nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésiter te. Cloche ya notification yango wana na rouge. Lolanda obandi nano na rouge point alolandi cloche wana po oyo nyonso ekokota ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien? Oza na mposa oseka? Oza na mposa ya divertissement? Aw, tu ne seras jamais déçu.